Shalom. Vraiment, mbote, mbote, na libota, biskamo mbato zali, zambe na nguya, amon abiso, asala abiso lisu, bola mona ye, e bola mona ye, tobika yango butu na moi, ezala partage na biso. Vraiment, mbote, mbote, biskanyo so zali, zambe, amon abiso. Tozo koba, na teme na biso, tobandaki nango. Pourquoi notre temps est comparable au temps de Noé, à celui de Noé et de Lot. On a nini tango na biso, kolo Yesu masi a koki saki ango, alobi zana boke sanite, e koka nina tango a Noé, tango a Lot, denge moko na tango na biso. On a nini, de na boye, kolo asala ki biso ngolu, na bola monaye, de tozo kabola, mate ya o. Vraiment, shalom, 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 libota na zambi. Piska nyo soza, shalom, shalom. To banda ki mate ya o yo, tozo kusana, soki nkolo asali yongolo, lukandeko, olanda peba video miso, to saraki, pona rezon atango, toke pena na lombango. To sambeli elongo, benga papa, benga mama, benga ndeko mwasi, benga ndeko mobali. Zwa pe tango ya ko partaje video na ba ndeko mwasi. Soki nkolo asali yongolo, luka posa abone na chen na biso YouTube. Bruno Espace Nzeza. Obeti na YouTube, Bruno Espace Nzeza. De okoti posa abone. Zambe akozanga te kupambola. Kekuna tokabola na yo matea ebele. Tobondeli elongo kona kokota na video na biso ya leno. Seigneur, merci. Opesi olokumu. Opesi pema, opesi makasi, osayi biso sungolu, na ngonga oyo biskande konanga moko na moko asa. Tozo asusu tango ya kokabola maloba na yo. Toyebi eloko te, tokokate, kasi lisungi na yo, pema akoki na yo. Osala biso tozo asubo yebi, makasi. Kolo sale langa, lokola moto pamba. Biskapi yo koleka, kona kopambola, mitema, milimo, pe gomo ya bana na yo. Koba koza na biso, itango tobika lisu, lipambo na yo, na kombo na Yesu Masiya. Shalom, shalom. Amen. Eko nanga nzamba pambola yo, nzamba pambola biso, biskanyo soto zali. Yo zola na biso, oza mosika, yo zola na biso, oza na Europe, oza na Felon, vraiment nzamba pambola. Yo zola ndabiso, oza na Kongo, oza bisika nyonso, zambe, akozanga te, kopambola yo, bisika nyonso toza, ili pambola na zambe, eza la partage na biso. Tobanda ki teme na biso, pona nini tango na biso, ezangi bokesani, na tango ya Noé, pe tango ya Sodom, pe Gom. Passage de base na biso ezali, Matthieu 24, 36 à 42. Mais pour na kotanga, pe kokota na matea na biso alelo. Révision na biso, tolobela ki pena introduction pe premier sous-thème na biso. De konanga ezana tina kolo Yesu Masiya azongi saki ba ekoli pe ba Yuda. Pe lelo maloba o ezo zongi sangana yo to sosolete tango na biso. E kokani ezana bokesanite na tango ya Noa. Petango ya Lot, Sodom e Gomor. Ezana ba malaksi yango tozo kamo. E kokani te na ndenge nini. Kuna to yako bimisa biloko mine. Yali boso nzambe. Amema biso na matea o tango Yesu Masi ya zoloba. To sosolete, jijuma ya nzambe za solo likolo ya moto nyonso. Mokolo, mwana, motambongo, mobola, mokristu, mopakano. Jijuma nzambe za likola moto nyonso. Ya mi bale, kola memaki biso libota na etoyeba. Na mokilio yo, ezape na presence a ba jeyon. Genèse 6. Bato yo bazana loposo a moto. Men kati na bango, bazana bo moto te. Balata mi na milimo mabe. Memi bana na bango, bazo bota mape na milimo mabe. Makanisi, banzela na bango nyonso, bomoto na kati ezate.
oto bengaka bonne conscience, bon sens, eza atane sika mokote. Baza, lolenge mokote, lokola moto normal. Bakoko liaka misunya bat. Bakoko melaka makila bat. Bakoko salaka o eza pasi pona moto normal na motema. Me bango bakola la pongi a kimia, pe baza na pasi ata mokote. Des géants, des hommes démons. Présence na bango ezalaki na tango ya Noa. Présence na bango pe ezalaki na tango ya Lot, na Sodome pe Gomor. Ya misato, batoyo bazane ezaleli, bamemaka. Bavandi bisika nyonso na politique, na mangomba, ba religion. Na technologie ya lelo. Bazana mayele koleka. Bazana makasi koleka, bazana bokonzi koleka. Bazo tambusa bokonzi ya moki. Domaine nyonso ya moki. Bazo decide likambo pe zo kokisa. Parce que ce sont des hommes démons. Bazo konza mbongo ya mokili. Parce que nguya na bango eza pona mokili. Bazo tambu se bela bato na sima mukongo na bango. Pona kufa, pe kobunga. Influence wana bazo mema. Ezaleli moko songolo, pwe bangisa moto nyonso. Pwe tindika moto nyonso ye pa lukazwa. Ye pa lukazwa na kimia. Ye pa lukazwa lisungi. E yamine tolobaki. Bizaleli oyo, nako zala ya bato, eko memangana yo, lokole memaki pe bato akala, to sosolete na mokili oyo, ba rasi ya bato eza mibale. Tozolo bela rasi lokola lokoso mwindu, to mondelete, me tozolo bela rasi oyo zola kisa lolenga mitema bato. Toko zalaka mibale. Misusu bomoto eko zwe sika ata mokolo mokote. Muto azala kaka boendenge ni. Atika la bongo libela. Mususu akokyo bongo la motema. Petete azala homme de monte. Izale liwane kwa eko memaye. Me les hommes de mon, ba yekoye banzamba ta mokolo mokote. Bako bongo la pe motema ta mokolo mokote. Bako koza na mangomba. Rasoyo, toko soso lango. Pe na ndimi yo pozo sosolango, pozo ye bango, paske tango tozo mwone zaleli ya tango ndenge zoleka. Vrema o mituna ka pe mituna. Dena bo etokota ki na matea na biso. Sute maliboso toka bola ki, shwa ya Noe. Na invite yo ota la video na biso ye uta ekoleka. Zambe apambola. Lelo na matea na biso tozo kota sute ya mibale. Sute ma mibale, ezali shwa ya Lot. Totangi passage de base na biso pona kofongola. Matthieu na biso. Matthieu 24, 36 à 42. Mengana yo elongo, tokotanga kaka de verse. 37 à 38. Totangi elongo. Zambe apambola yo. Zwa katango ya kokomaka ba passage ne konanga. Zwa katango ya kotanga kango pe kobondela kapona malo. Tango zozo atango akotanga, nzamba kokolo belo koleka memo tozoka. Peso ki nzamba sali apesi yo makasi, zwa katango ya kokabola kape ba video na bandeko misusu bayo kapeli lo banza. 37, Matthieu 24, 37 à 38. Ce qui arriva du temps de Noé arrivera demain à l'événement du Fils de l'homme. Car dans les jours qui précédèrent le déluge, les hommes mangeaient et buvaient, se mariaient et mariaient leurs enfants, jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. Shalom, shalom. Bible ezotali sabiso, na matea na biso tobandi eza motuna, pona nini? Tango na biso ezangi bokesani, ekokani penda, na tango ya Noé, pe tango ya Lot, Sodome et Gomorre. Awa makomi ezotali sabiso, na tango ya Noé, ava likama munene ya liboso na bango, zamba beti sa mbula, po ezo bima na sama bele, pe ezo uta likolo, ezo tondi sa moki.
Batoyo ba mona ki nyonso pona bango ezala ki normal. Kona nini ezaleli ya ba géant e mesana insta ki bato nyonso. E to akoloba. Bato bakoko boya lelo likambo, mais soki likambo ane komi ezaleli ya bato ebele. Lobi e kokomi ezaleli. Presque ya bato nyonso. Mais exception ezanga kaka. Shalom, shalom. E naboye Luatangwe yaki bibe lobi ata mokote. Na ba oyo ba boya ki koyoka maloba nzambe na nzela no babikaki. Bibe lobi bango nyonso bakendaki na kufa. Seke na kati na bango ata bazalaki kamwa muke malamu. Me lokola ba boya ki koyamba liloba bakufa. Ata ba oyo pe bazalaki na nzela liloba me ba pengwaki. Me lokola ba boya ki liloba bakufa. Shalom. Yena boye tokobaki na Mateya na biso. Elelo na ngolo nzambe. Tokusana elongo libota na nzambe. Kolobela deuxième sous-thème na biso, le choix de Lot. Kopona ya Lot. Décision ya Lot. Totange elongo Genèse 13 7 à 13. 2 Pierre 2 7 à 10. Genèse 13, Genèse 13, 7 à 13. Zambe penda pambola yo libota na zambe. Tango, tozo solola, tozo kabola, maloba na zambe. Vema zalaka alez, pezwaka tango, yako komaka, yako zwaka tango, yomoko oyozo yoko bandela, kango tala mona biblia. Eko sunga yo, eko sunga nga toke ndalisu li boso na vi kretien. Peto kola. Ome sanate lo kola bato atango ano. Ozo sepelana, o bato nyo so bazo sepelana ngo. Meli lobo e biki saka. Yo zo buaka. Zamba mona yo. Genèse 13. 7 a 13. Mengala yo, totanga kaka 10 a 13. Nanda kotangi mobimba wana. Lot leva les yeux et vit toute la plaine du Jourdain qui était entièrement arrosée. Avant que l'Éternel y détruit Sodome et Gomorre, c'était jusqu'à Tior, comme un jardin de l'Éternel, comme le pays d'Égypte. Lot choisit pour lui toute la plaine du Jourdain et il s'avança vers l'Orient. C'est ainsi qu'ils se séparèrent l'un de l'autre. Abraham habitant dans le pays de Canaan et Lot habitant dans le ville de la plaine et dressant ses tentes jusqu'à Sodome. Les gens de Sodome étaient méchants et de grands pécheurs contre l'Éternel. 2 Pierre 2, 7 à 10. 2 Pierre 2, 7 à 10. Bibelo bina biso nini. Bibelo bina biso bo. Natangi na kombo na Yesu. Et s'il a délivré le juste Lot, profondément attristé de la conduite de ces hommes sans frein dans leur dissolution. Est-ce juste qui habitait au milieu d'eux, tourmentait journellement son âme juste à cause de ce qu'il voyait et entendait de leurs œuvres criminelles. 9. Le Seigneur se délivrait de l'épreuve des hommes pieux et réserve les injustes pour être punis au jour du jugement. C'est surtout qui vont après la chair dans un désir impureté et qui méprise l'autorité, audacieux et arrogant, ils ne craignent pas d'injurier les gloires. Shalom, shalom. De awa, tozo banda, matéa na biso yalelo. Vraiment, zambe, apambola. De konanga, le choix de Lot. Yango de deuxième sous-thème na biso. Awa, tozo mona nini na choix ya Lot. Lot, azala kindeko ya Abraham. Abraham nda yoki mongongo nzambe. Azwi Lot na basali na bango nde babimaki.
Tango moko biskoto bakendaki nzalebetaki bango bakimaki nde na Egypte. Na kozonga na bango basali na bango basalani ba trouble. Na bisika ya kovanda ya kolia ya kobongisa pe bibuele oyo bazalaki koboko. Abraham atelemi ayebisi Lot ngana yo toza bandeko foto batela kimia. Sikoyo awa bisika totelemi pona esika. Yo na basali na bibuele na yo bokende. Nga pe na lukanzela na vanda tona kende potozala na kimia. Dena boye salami Lot. Iska to tire tem na bi, sou tem na bi so. Asali choua. Choua na ye zalaki nini. Genèse 13, verset 9 à 10. Bible lobi atali na se biska bazalaki. Amoni biska moko evanda kimia. Ezo bota matiti kitoko. Peza pemeni yebale. Alobi bisiko eza malamu mingi. Ibuele nanga bako bota malamu, biso pe toko vanda na kimia, toko zwa ya kolia tango nyoso. Bibe lobi amoni ango lokola le jardin de l'Eternel. Lokola lipambo limoko nzambe apesie. Yenda amoni, yenda kanisi, e azwi decision. Amemi mwasi, basali, ibuele, batiki Abraham, bakei, la jardin na plaine oyo ya sepela kina sans koyeba na bamboko eza wana Sodome pe Gomo. Bible eko bakisa biso na verset 13 na 14 bato mabe bato amasumu na lolenge moko ya mabe koleka pona nini ezaleli na bango etondaki na misala kaka ya mabe bisika influence lolenge nyonso bango balandaki kotambola eutaki na Satan na bato balatamaki na milimo mabe batambusamaki na milimo mabe bayebaki te kotosa kombanza. Shalom, shalom. De bisikoyo Lot aponya kendovana tango akomi atepe banda kuna ya kovanda. Metango akomi sikoyo omesana na bato abamboka oyo. De Bible etali sibiso na 2 Pierre bisika totangi. Mokolo na mokolo motemane ezalaki na pasi pe kolela. Komone ezaleli ya bato amboka oyo. Genèse 13 ezo precise tango abimi abimi ye basali na ye na bibuele na mwasi. Tango akomi na mboko yo, ye azolela mikolo nyonso. Balobi bato yo bato ya masumu ya makasi koleka. Bayebaki te ata kotosa Nzambe. Tina Nzambe na bomoi na bango ezalate. Bible etalisi biso na 2 Pierre 2. Lot motema pasi pe kolela mokolo na mokolo. Mokolo na mokolo. Nezaleli ya bato. Awa toko sosola biloko ebele. Vraiment landanga na boke. Soki kola sali yongolo zatani ya bisika kokoma. Koma kande konanga. Chwa toko pona. To decision tozo zwa. Ngana yo liboso yelongi na Nzambe. To liboso abanzela tozo tambola. Ezo mema biso to sala ango pe na malamu. Pona ni, eko garanti, eko sunga biso. Pona bomo ya seko. To sala ka shua te, pona o eko sepelisa biso. Me to sala ka shua, nan sepela nango te, mena vanda na kimia na Nzambe. Shalom, shalom. Eko bate la pe bakitani nanga, bana ya bana nanga. Bako yebete papa na biso, koko na biso, asambela kinzamba solo. Shalom, shalom. Eko garantir osi leur vie. Siko na Lot tozo mona nini. Na Lot,
tozomona d'abord Lot olaluka volonté à Nzambe yenda yebaki Nzambe mais po abima aponesika ayebaki mongongo Nzambe te pona kobele ya poni richesse ya poni bisika wapi yenda kozwa bomengo bisika wapi mpatene bakobota malisusu ya poni bisiko ye azana kimia pe sengo ya kozwa. Zoka bisiko ya zopona. Eza po mongongo Nzambe. Soki asali bokebi te abosa na yango. Kobanga Nzambe. Soki asali bokebi te atika yango. Yango na 2 Pierre 2. Verset 9. Verset 8, 9 na 10. Batali sibiso Nzambe. Alongi sakakaka bato batambola kana kobanga ye même na katikati ya babitumba ya ndenge na ndenge. Shalom, shalom. Dekonanga, choix ya Lot, première des choses, Lot a poni posa na ye, masosoli mongongo Nzambe. Na français to kokoloba, non pour la volonté de Dieu, mais pour sa propre richesse. Yami bale, et comme Maya s'est retrouvé au milieu d'un peuple rebelle, au milieu d'un peuple qui se révolte devant Dieu, qui ne veut pas l'Éternel, mais qui sont habités par des démons. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Le choix pona ngana yo mwana Nzambe ba décision biskapi tozo pona ezala mingi pona posa Nzambe parce que kobate la biso ba vina biso mabota pe bana na biso abwaka kate ba ebaluki kobomba mepai na ye to ba ebatseli ye mitema. Le choix est komema non nos plaisirs. Non, nos richesses, parce que les lots malobanzam, bezo kene na bandenge bele. Ba misusu bazo kanisa sima, kobongo la motema, koyana nzela nzambe, tindi kibisonde na ba richesse. Non, c'est vers la volonté de Dieu. Vers kolanda mana posa ya nzambe. De kobongo la motema, bezo tinda biso wana. Même na kopona, même na kozwa, même na kosala, même na kolanda. Posa nzambe kwe ya te. Shalom, shalom. Na soi ya l'autre, tu peux comprendre, ni. Tu peux aussi te retrouver au milieu d'un peuple quelconque, peut-être rebelle, du Boswanza. Tu peux aussi te retrouver devant des assemblées, devant l'église, devant une nation, devant Nzela Mokosongolo, yo sepela kinango. Parce que kuna ozomona bomengo, kuna ozomona batu bazo pambola, batu bazo bika, kuna ozomona bande konyoso bakenda kuna bazo zwa misala, bazo zwa mbongo. Mais ce qui totuni volonté Nzambe te, okoki ko se retrouver devant un peuple démoniaque. Oyo mabe pona bango ezabilia, okoki obunga. Dekonanga, Abraham avait la voix de Dieu. Connaissait la volonté de Dieu. L'autre connaissait la volonté de Dieu, Mazala qui n'a mongongo à Nzambe. L'autre, abatela qui kondima. Pambate Bible lobi, le juste vivra par la foi. Mais l'autre, Azala qui séduit na force ya vision, force ya image. Force, il y a gagnant-gagnant. Force, il y a matériel. Choix, il y a l'autre. Et me mis aveuglement de ce qui est normal devant l'Éternel et non devant les hommes. Il y a des choses, que mon anormal devant l'Éternel les a anormales. Il y a des choses, et que ce pélissa batonion, c'est comme les alléluia. Mais devant l'Éternel, c'est un péché, c'est l'iniquité.
Shalom, shalom. Lot a préféré force, il y a vision, il y a image, il y a matériel. Mais est-ce que Salamaki a Nazar, te, et Zanatina, parce qu'un colo a yébaki à côté, en gana yo, mokolo na mokolo, na via bato, toko yoka mate ya nenge na nenge. Oye ko sunga biso, eko sala biso toza l'enseigne. Eko sala biso toko oje ba vina biso. Eko sala biso toza la convaincu. Na o biso toko eko mona malam, to so soleil te zamabe. Na o toko eko mona malam, to kanga manango su toko ba. Peko sala biso. Toza la instruit dans la justice. Shalom, shalom. To eba ko sale lo eza bosemu. Te konanga. Bien que Lot a eba ki volonté en zam. Ma sosola ki te vo en zam. Les conséquences restent réelles dans sa vie. Même na ba ki tanina ye. Frère, sœur, tozo sambe la nzam, nzam ba koumisa. Le choix, la décision, ils en abissent au motouya. Toyo kaka mongo mazam. Peut-être il y a des décisions, ils semblent bissot vraiment difficiles. Il y a des décisions, ils ont moni sa maloko la bouzoba, liboma. Mais si c'est la voix de Dieu et c'est sa volonté, frère, n'hésitez pas à accepter la souffrance, mais progresse. Progresse, n'abandonnez pas. L'autre, na choix na ye, a comme ma ba conséquence, ou eko za la réelle. Premièrement, devant sa femme, on a raison à tango, zotanga, okomi, otanga, to zotanga directement. Genèse 19, verset 26. Premièrement, pour sa femme, tango, mwanze, ba eko bimisa bango na Sodome et Gomorrhe. Bah ici bango moto atala lisusi mate. Bomi bikisa, bokene na lombango, bokalate, mbula moto ezo kitana bango kaho. Na kokene na bango, mwasi atala kisima. Akomieke kwa mungu. Zamba batela biso. Zamba bomba biso. Soki to sali shwa mabe, ngana yo. Toko provoke pasi pe kolela. Ya mabota na biso. Ya bana na biso. Ya bana, ya bana na biso. Bien ke to yebi volontanza. Shalom. Deuxièmement, ye moko Lot. Na libota na ye. Zamba sali bango ngolu mbala mibale. Mbala liboso na Genèse 14. 15 à 16. Sokotangi Genèse 14 mobimo ko sosolango. Lot, kaka na ba tomboki oyo, zamba permette roi mosusu awiti mosika. Aya kangi na Lot. Na ba konzi abamboka Sodom pe Gomor pe bamboko ezalaki zinga nzinga. Azo mema bango na boumu. Abraham, zamba la musie. Lokola azalaki na basale. Basale oyo pe bazalaki na bana. Bango nyoso bazalaki lokola mapinga. Batelemi bake bundisa roa oyo. Babotoli bango nyoso bazalaki na boumbu. Na Lot. Na libota na ye. Shalom, shalom. Première grâce, Lot abikaki. Voici les conséquences. Deuxième grâce. De na Genèse 19. Iskapi ba mwanze ba ye po ba bimisa bango. Bien que nzamba linga boma. Mais bango bazana nou na bosu solite, mais Lot azo bate la bosembo. Ba mwanze nde ba yeko bimisa bango na makasi babima. Ayaki na bibwele, na basali, metango azo bima bibwele te. Basali te, ye na libota. Shalom, shalom. Voici les conséquences. Genèse 14. Genèse 19, 12 à 16. Genèse 14, 15 à 16. Zambe à mon abisso. Yami sa tous les conséquences. Tango babimi, Lot, nabana na emi bale abasi. Bano ba melisi papa na bango masam. Baboti na papa na bango. Bango mi bale. Baboti mabota oyo.
elakela maki mabe na lolenge na bango akobotama pe na lolenge na bango akoza pona nini kaka swa oyo lota salaka tala makambo ezomema pona nini tango na biso ekokani na tango ya Noa pe tango ya Lot toza na likambo ya swa basuteme na biso ezolobela biso kopona tote décision mokano toyekolaki ya Noa siko tozolobela ya Lot bien ke azwi mokano oyo ye asepeli na yango me yango te oyo nzambe alingaki me lokola ayebaki kobanga nzambe nzambe abateli abateli mpe libota na ye me bakonsekuence eza liboso na ye nde na boye nzambe soko otangi mokanda ya rite na rite 4 dokomona combien nzambe asepelaki kosala bango ngolu ndenge Lot na libota ne babikaki bapaya baye na mboka oyo bakonzi baautochtone bakolo bamboka oyo bango nyonso bakufa lolenge moko pe bakitani na ye bana ya bana na ye ya basi bakomi pe bikolo minene babandaki meme kobundisa Israel me na kati na bango nzambe azwaki moko asali ye meme azala koko ya David shalom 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 les conséquences ndeko nanga tososola nga na yo lokola libota nzambe shwa ya Lot ezomema biso tososola nini na histoire ya shwa ya Lot sur le plan prophétique eza na makambo ebele me na bososoli to na mabomba mpe tokoki kobenga révélation kolamema biso tososola lisu koleka lolenge abikisaki ye defu po Lot abika ngolu me nga na yo epesamela biso mbala moko ekulusu shalom epesamela biso mbala moko ekulusu tososola yango mpo tobika me le conséquence soki tosali keba te ekotelema liboso na biso parceke bible elobi baoyo bakotosa maloba nzambe nzambe akopambola bango tina millième génération me baoyo bakotombokela nzambe bakobwaka maloba nzambe kanda nzambe ekokita likolo na bango tina 3e ou 4e génération shalom na Lot malobo ezalaki solo ekokisamaki quel choix pour ta vie quel choix pour l'église d'aujourd'hui est-ce que choix ya Lot ezoko accompagner ba vie ya ba oui beaucoup dans nos églises beaucoup dans nos familles beaucoup même dans nos communautés chrétiennes, beaucoup dans nos entourages. Tout ce que cela te, ce que cela qui choix à Noé, Nzambe nde aponaki. Pena choix au Nzambe mema ki to ce cela il y a un consolateur, mon bon disamitema. Na choix au Nzambe mema ki to ce cela ta kopona Israël, aponaki Israël. Pe lipambo yo apesaki na Abraham eza ponga na yo tobika Yesu Masia akoya ayaki akufeli biso na ekulusu ponga na yo tobika tososola ntango nyonso tozoyoka maloba ne il patient azosimba lisu motema monene mpo tobongwa na penda lobiko ezalaka na kombo ya moto te Lot Noé bango te bakwai kobikisa bato postoko ezala volonté na bango tantôt bakwaki kobikisa na bavoisin c'était le respect de la parole Noé atosaki atongi ndenge nzambe alobaki Lot azalaki moto ya bosembo nzambe pe asali ata asosoli te ke nzambe alingi aya koboma mboka oyo atindi bamwanze babimisa ye na libota shalom Choix lingomba lelo ezani. Choix lingomba lelo est commis en dehors de la cour. Choix ya vinangana yo, soki to boateli mbongwana te,
Tozo kende libanda yekulusu ya Yesu Masia. Tozo wangana litatoli ya ikulusu ayake akufela kibiso. Pe, ase kwa kisi mamikolo misatu. Amatina nkembo. Ako yako zwabiso. Okufa pe lise kwa na eto kotato laka ngo mikolo nyoso. Kona nzela wana ndenga na yoto zwalo. Te konanga shwa ya loto, ezo me mabiso toso sola. Lokola libota nza. Jean 1, 17. Elongo na Romain 10, 9 à 10. Jean 1, 17. Bible lobi na biso bo. Jean 1, 17. Komaka elongo tozo tanga, etango nzamba sali yongolu, soaka tango ya kotanga kama lobanza. Car la loi a été donnée par Moïse, la grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Romains 10, 9 à 10. Bible lobina bisobo. Natangi la kombona Yesu. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Car c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice, et c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut, selon ce qui est écrit. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Que qu'on aura le choix de l'autre. Oui, l'autre a sala qui choix. Ye moko, tantôt a sosola qui est malam. Mais ma conséquence, ezala ki makasi pe a passe. Si o ezala ki motuya abate la malobanzam. Ngana yo choix na biso, ba décision na biso ezo me ma biso wap. Bolimbi si tango totangi Jean 1, 17. Bibe zota li sabiso, Moïse a yaki na mobeko, menkole Yesu Masia ye na ngolu pe solo. Tozo zela susu ngolu li boso na biso te, mengolu eza na misale kulusu. Na litato li kulusu, o esengeli to nima, peto tato la kango mikolo nyosu. Yango, Romain 10, 9 a 10 batali sibiso, tango tozo nima yango, nde tozo bika. Tango tozo tato la yango, nde lo biko pe bomo, ezo vanda. Likolo na biso. Tasito sosola. Lobiko pe bomo. Eza inexigence. Na kotato la oyo. Yakobate la bosembo. Pe kotato la lobiko. Pona mikolo nyonso. Eza kaka litato lio tolobite suki wana. Meza litato lio tango tolobi. Etikali na mitema. Pe banyo tambu sabavi na biso. Pona mikolo nyonso. De tokomyo tato lango liboso abato. Shalom, shalom. Potato la yango, yango kaka ngolo ba, kobate la bosembo, poli tato liwe kwe alisute na bavina biso. Eza dialogue to e salami, bato ba bosani, meza inviti se transmen. Kwa a se témoignage. De konanga, toko comprendre, eza inexigence pour la justice et pour confesser les salis durant toute notre vie ou durant toute notre pèlerinage ici sur la terre. Si manabiso koyambaye. Donc on comprend aussi, Yesu a yen angolupe bosolo, l'humanité est plongée dans la nature pécheresse à cause de la désobéissance et Adam peut être. Mais, Yesu Masi a tangwaye. Amemi bomo, ngolu, pona ba oyo nyonso, bazo ndima ye, pe bazo yamba lilobana ye. Dena bo etango tozongi na noe pe lot, tozo comprendre, eloko mokote oye kokaki ko garantir la vie na noe, to survi na noe pe libota na ye. De la même manière na lot pe libota na ye, soki ko garde lilobana zambe.
Yesu Masi atango ya azo biti sabiso poto bando garde lilo banayi. Shalom, shalom. Yango tolobi eza inexigence. Pour la justice et pour confesseur le sali. Shalom, shalom. Yena boye toko comprendre cette exigence. Ezalite pour la personnalité à moto. Mais cette exigence, c'est par rapport à la semence. C'est par rapport au message du Christ. Tango bayok, tango noa yoki atosi, denge ya atosaki. Bien que a gangi batuba boko yok, men denge atosaki lobiko za. Survie za. Tango lot, bien que a ponaki nzela mabe. Men denge yebaki kotosa malobanza. Kotambo la denge nzamba lingaki. Lobiko liboso na ye zalaki garanti. Shalom, shalom. De la même manière pour na bisope, lobiko eza na nzela ya batote, eza kaka na nzela maloba na Nzambe. Yango Bible ezo benga liloba na ye. Le premier avant le siècle, l'évangile du salut. Le message qui garde l'épouse, le frère de l'époux, de l'épouse. Le premier serviteur d'Abraham, c'est la parole du Christ. Le premier serviteur d'Abraham est le plus aimé, c'est la parole du Christ. Shalom, shalom. Zambe, à mon avis, debo et tozo sosola, lilobo e bikisaka, yango pe garantisaki noé, yango pe garantisaki via l'autre. Bibe lobi bango mi bale ba soufra ki pona kobate la vie à justice. Liboswa ba te zaleli, yamabe, yabosoto. Kopona yaloto, ezo me manini na ba vi na biso. Kopona yaloto, ezo me ma biso to sosola. Na kopona na biso na ba choix na biso, pe na ba décision na biso. So ki to sali ke bate, toko memezaleli, to mangomba pe koma ko memezaleli. Oyo lobi to boya kana ba katolike. Pratique pour les intérêts. Oyo lobi to boya kana ba katolike. Peut-être par leurs intérêts stratégiques. Peut-être par leur organisation hiérarchique. Bazwa moto moko batia liboso. Moto banguma melakaye. Moto bazwa kaye lokola elilinga Nzambe na moki. Soki swa na biso eza malamu te. Soki ba decision na biso eza malamu te. Tokobosa na ke ezaleli oyo toboyaka ngo lobi. Ezaleli oyo yango te eza na Biblia. Toko adopte yango. Beaucoup des églises aussi. Beaucoup de communautés chrétiennes ont déjà adopté. Ils ont déjà adopté ces habitudes. Pourquoi? À cause des choix. Pas à cause des décisions. Pour mon intérêt, et tu dis bato ba kende, ba zongé là. Oui, ça a été ma vie. Mais l'autre, la choix na ye, bibe lobi, a résisté à qui? Zambe a épargné ye, la be preve bele. Pourquoi? Et zale li a bato a tango ana. Et influença qui est de l'autre côté. Ndazalati na motema na ye mobimba na pasi komona lolenge nini babu atima lobanza komona lolenge nini baboko yokanza ya mibale église kimbangiste peut-être au lobby to boyaki lelo dans les églises lelo na ba vie na biso système à cotisation pe ya trône oyeza au top l'église kimbangiste banda tozala bana tito komi bakulutu boy ezongi na mangoma. Pourquoi? Parce qu'à cause des choix et à cause des décisions, peut-être des hommes de Dieu, peut-être des enfants de Dieu, ils allaient y avoir géant, influence na bango, le bossani jugement de Dieu, de konanga, ils allaient y avoir cotisation presque dans toutes les églises, surtout chez nous au Congo et en Afrique. Awa pene rob kolobate. Babonze bandi 10 ans, 15 ans.
beaucoup, beaucoup de choses. Et histoire, il y a trône. Il est un homme qui se nomme Dieu le Père. Il est un homme qui se nomme Dieu le Fils. Il est un homme qui se nomme Dieu le Saint-Esprit. Et dans nos églises, Boba Baloussamalam, il y a deux pères spirituels. Il y a deux pères. Ce qui yo qui était. Ce qu'à laquelle yo m'abé. Choix, des décisions, il y a le bon tanzang. Et le mouen a mal au banzang. Noé, soka bika kezali le banzang. L'autre, soka bika kezali le banzang. Toko bosan. Toko zongelo lobito le ba keza mabe. Yangonde zome mamangomba. Yangonde komi ezaleli. Toko kota na mateya. Ya bande kwebele. Ce sont mon abandé quoi Brana, ce sont mon abandé quoi témoin de Jova. Les autres ont abatté, les autres ont liboté en Zambe, les autres ont la communauté chrétienne où Christ n'est pas le centre. Il y a quelqu'un qui se présente comme un ange. Ce sont mon abba religion Oyebele, ba normande, ba religion Oyebele. Ils ont toujours quelqu'un qu'on représente comme un ange qui va continuer l'œuvre du Christ dans ce monde, bien qu'il a été mort. Biso pena mangomba. Ngana yo pena ba vina biso. Na ba choix na biso, na ba direction. Toko sala lokola l'autre. Mais ce qui l'autre a bika ki ngolumba na mibale. Biso liboso na biso ezaka ke kulusu. Mokolango na tangwa noa, ba beta ki porte. Mokonza masu akangaki, moto moko ta fongola. Ce qui part à Fongoli, moto moko te akanga. Et à mes ala qui te konabango. Et konanga toko sosola, église ekumenique, bisika wapi unité de tous, pour un seul maître. Quel est ce maître? Autre que Christ. Le venin. Et zo tambusa mokili alelo. Bisousou lelo tozo mona bango nire bazana position te. Et sous les autres zones, les églises évangéliques. Mais ce n'est pas la religion qui sort. C'est la parole du Christ, la bonne nouvelle. Ne bikisaka, et bikisaki noé. La libotane, bikisaki pelote. Parce que l'ilobo est tika la kaka malobate, zalaka vina kati na bomo inabiso. On a koto sa pe kosale. Et même akabosembo. Pe me makamoto atato la tango nyoso. Itato li a Yesu Masia. Ayaki akufela kibiso. Ape subiso bomo. Yende bomo. Shalom, shalom. Lekonanga, toko bosana le choix et ba décision. Toko landa, les empereurs évangéliques. Peut-être que biso moko peut être comme ça là les empereurs évangéliques. Il y a ça là qui mouta loba qui n'a zate bongo so kinga na misali. Te, l'ilobande e biki saka. To luka l'ilobana zam. So ki a biki saki no, nanzela l'iloba. Pas ka yo ka ki a tosa ki a sali arch. So ki a biki saki lot. Pas ka sepela ki kaka ko ume na kotambo la na bosembo. Ngana yo pe se la parole de Dieu. Zo atango. Yakota la bomo ina yonde konaka. C'est la parole de Dieu. Zamba mona yo. Zamba mona biso. Asa biso soubola. Sa medite zo continue pour na choix o. Tokoya kolobela. Pourquoi l'église? Oyeza biteni yanzoto ya Yesu Masia. Oyo ye moko aza motu. Kokamba nyonso, kotambusa nyonso. Comment le choix? Parce que l'église est mieux placée. On a co-dirigé Libota Mobimba. Naboye biya solo. Pena ko kangama. Namo konzi. Kasi namo bali mo susute. Nani azomema. Biso lingomba. Loko la basi alibala. Namo bali. Ezande liloba solo. Liloba nabomo. Liloba lobiko.
lolenge moko bibi ezo tali sa biso na mukanda ya Genèse. Abraham azaki na mosali oyo alingaki mingi, le plus ancien na basali na ye nyonso, moto ya liambo na basali na ye nyonso. Ye nde mutufo akende kobala Rebeka, aya na ye pe apresente ye na Isaac. De la même manière, na Jean 17, yango toko continue nango le samedi, Christ tango aya azotalisa biso, na yaki natalisi bango liloba na yo, eloko mosute na memeli bango, baye bayo na nzela liloba na yo, po baye banga, po baye bayo na nzela liloba na yo, na nzela nanga, mwana na yo, Yesu Masi, po babika, na liloba na yo nde bomo ezali. Deko nanga ndenge moko pe na Abraham, le serviteur c'est la parole. Le serviteur d'Abraham, c'est la parole. Denge moko na livre à Cantique de Cantique. Le frère de la sœur, Cantique de Cantique 8, qui présente leur sœur, qui sont en train de préparer leur sœur. C'est la parole qui nous prépare. Zambasa Abisongolo. Samedi tozokoba na suite à partie na biso oyo soki kola sali biso ngolu potokota na conclusion. Le seul moyen oyo randaki biso to bungaka potobika c'est la parole du Christ. Tangwaye yoza mokonzi bikisa kaka sala kaka ya minene biso nyoso to bika, mais il nous laisse sa parole. Yango na Jean 17 une grande déclaration devant Dieu. Na tiki bango kaka na liloba. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Où est la parole de Dieu? Lelo na choix ya mabe. Lelo na ba décision ya mabe. Les géants aussi sont au milieu de nous. L'influence des géants étouffe toutes choses et condamne les gens dans les mêmes habitudes. Pourquoi? Parce que, bisika wapili loba mata, abiki sa kangola, liloba za remplacé par des hommes. Denge to lobi batwa kimbangiste. Denge to lobi batwa ba doctrine. Ils ont leur père supérieur, o ba yakina message. Bako adore bango lokolanza. Yesu, c'est le seul. Oyo likolo pe se. Ezo mbuma me la pe ezo tosa. Yesu Masia. Oyo asepela ki kosopa makila na epo piso nyonso. Loposo nyonso minoko nyonso mokili tobika. Zamba pa bola biso. Zamba kamba biso. Zamba sa biso bola monaye. Samedi tokoba na thème na biso. Vraiment bolingo na Nzambe. Et bila lisuba vie na biso. Iska kimi ezalaki te kola pesa kimi. Iska kolele ezalaki Yesu Masi ya pesa esengo. Iska bi mitungisa ezalaki azale yano pona biso. O mitungisa mate metia nde likia na Nzambe. Endima maloba na ye. Luko salela. Luko senga etango nyonso makasi mayele. Akosa ela yobola. Non, yende liloba na bomo. Yende lipa. Yende mbula. Oye sengeni kosopana. Obisoto pambola. Tango to yambie na liloba na ye. Mapambo linyoso alola. Mapambo linyoso alikolo. Efungwa mina bavina biso. Lolenge Efesien 1 ezotalisa biso. Zamba mona ye. Zamba pambola biso. Tola la buto akimia. Tole kisa mikolo akimia. Ebola mwanzamba. Pour battre la paix au bon bas. Tokutani, samedi, la 21. Vraiment, shalom, shalom.